voilà, nous sommes au cimetière où nous assistons à l'arrivée du corps de notre maman Marie-Anne. Nous sommes au cimetière, nous sommes en direct avec vous, votre humble serviteur Johnson Keto. Nous assistons à l'arrivée de la dépouille mortelle. C'est l'entrée du cimetière. Nous sommes là, c'est l'inhumation de notre chère maman Marie-Anne, la maman de notre sœur Eugénie Kielo. Et c'est l'arrivée, nous sommes en direct, donc ne vous trompez pas, nous sommes en direct, nous sommes là, nous sommes en direct, les Corbillards est là, et voilà, on assiste, nous sommes vraiment en direct, on assiste à l'arrivée du corps. Vous voyez l'église qui est là, hein, église Yangwana, donc tout ça la direct, pour qu'on attend sous caméra, ils ont bougé, tout ça la direct, Nabino, tout ça live sur Facebook, de recouvrir l'événement jusqu'à ce que l'enterrement et qu'au Salama. Et voilà, nous sommes là. Toujours qu'il y a Corbillard, ndenge komi. Mais c'est au Salama, on a quatre chapelle oyo. Toujours kende. Ici Kakor et Kokita. Alors, nous avons un ndenge bandeko bazopusana malembe mpona ko bandeko bazali awa tozocouvrir l'événement.
Photo te. Haina photo te.
Amen. Amen. Comme dans le service national, je crois que et là on va venir les actes natifs na siko toyebi et là comme monsieur de siko les alliés pour la disparition il y a maman na biso a otikotika biso les lots nous croyons que les alliés mon colonel Asuka que nous autres ezala na mokili ndenge ekomama ke nzoto na biso ça va bozoka biso malamu nzoto na biso eutei na mabele ndenge ekomama na bible ekozonga mpe na mabele yango yambo tomeka koexhorte biso concernant la circonstance ya loi famille ezali awa bazana moi quelque chose ya kolobela biso bien témoignage o bazana ngo su mama na biso awoti kotika biso amen yango tokobenga famille oyo bazana liloba koloba ba passer liboso awa pona koloba quelque chose oyo ba réserver biso to ba natina na loi ya mama amen amen. Hommage rendu par son frère Simon Gauthier, qui n'a pas pu être parmi nous aujourd'hui. Alors, en ce beau jour inoubliable dans l'histoire de ma famille, je rends gloire à Dieu le Tout-Puissant pour ses plans merveilleux. Lui qui élève et abaisse les gens, lui qui couronne et détrône, lui qui donne la vie et qui peut l'arracher. Que son Saint-Nom soit glorifié. Je remercie cette grande famille d'enfants de Dieu ici présente et ceux qui, à Kinshasa, à Kingoussi et partout ailleurs, partagent avec nous cette profonde douleur de séparation d'avec celle qui nous a beaucoup aimés et qui s'oubliait parfois pour nous aider. En effet, notre maman était orpheline de père avant sa naissance et puis de mère à quelques semaines de sa naissance. Voilà la raison pour laquelle
cette sœur que nous pleurons ce jour assistera prématurément sa maman orpheline et portera nos charges dès son jeune âge. Elle a aidé et assisté ses parents, ses frères et sœurs en toutes circonstances, maladie, propreté, ménage. Vers les années 1928, elle a été une de ces rares filles lettrées de son époque. Elle savait lire, écrire et calculer. Mariée à l'âge de 14 ans par son ancien maître d'école, sa charge augmentera avec ses 5 enfants, les neveux et nièces de son mari, ses frères et sœurs et ses parents. Toujours présente à l'église, toujours présente à la chorale. Sa maison était toujours ouverte à tout visiteur. Elle épaulait son mari par de petites activités commerciales. À ma sœur, ces tristes moments de séparation d'avec toi nous rappellent les douloureux souvenirs de nos 4 glorieux petits qui vous ont précédés auprès du Seigneur. L'ange Pierre Coutola, rappelé à une année de sa naissance. Le doux Joseph, mon jumeau, que je pleure encore. L'ange Agnès, arrachée sur son lit d'accouchement, et Émilie la joyeuse, la dernière, l'aimée de toute la famille. Née le 1er janvier 1928, la sœur nous quitte le 22 janvier 2019 à l'âge de 91 ans. Et encore merci à vous tous pour votre présence. Adieu ma sœur. Qu'elle soit bénie, qu'elle monte au ciel. Amen. Amen.
yo elonga na ngai yo oh yawe yo okuma malelo yo oh yawe yo okuma mapapa yo yenzela ya lola ye lobiko na bisa ye oh yawe yo okuma malelo yo okogina kego yo ozali mobali ye mobali malamu ye ozali mokonzi ye mokonzi monene yo ozali bolingo ye bolingo na biso yo nakumisa nani ye nasalela nani ye nalingako nani ye natosako nani ye obele masiya ye akufela ngai ye oh yawe yo oh yawe yo mokonzi monene ye oh zambe yo okuma malelo yo mama yawe yawe kuma. Seigneur Dieu Tout-Puissant, Yozali Nzambe. Avant que le monde soit, tu étais déjà là. Ozali liloba, liloba oyo, ekelaki mokili oyo. Olobi na circonstance nyonso, mokonzi totie yo liboso. Na tango nkolo, totie likambo mosusu liboso te Nzambe, totie yo liboso, na nzela ya liloba oyo toyoka. Na ekotika moment oyo ya exhortation na maboko na yo. Liloba na moto ezali incapable ya koyeba kolakisa oyo ezali bosolo pe ya koyeba ko consoler. Kaka bobele liloba na yo oyo Bible lobi tu appelles à l'existence les choses qui n'existaient pas à travers ta parole. Ya motika ete olobela moko na biso. Na tango oyo liloba oyo e consoler et fongola miso pepe sa biso mayeli na kombo na Yesu Nzambe na biso tolobi merci Seigneur Jésus. Amen. Amen. Na koyeba ko exhorter biso mokie na livre ya Ecclésiaste. Ecclésiaste 4 verset 2. Ezali message na sepelaka nango mingi ko partager na ba circonstances ya lolenge ya boye oyo esansi biso na sikoyo. Natangi na kombo na Yesu. Ecclésiaste 4 verset 2. J'estime que ceux qui sont déjà morts sont plus heureux que les vivants. Celui qui n'est jamais né est encore plus heureux puisqu'il ne connaîtra pas les justices commises ici-bas. Alléluia. Message oyo ezali moto moko mutu alobaki yango. Moto yango abengamaki na kombo ya Salomon. Salomon elingi koloba kimia. Salomon aza mutu oyo Nzambe akutanaki na ye. Tango Nzambe akutani na Salomon, ayebisi Salomon senga ngai nyonso oyo olingi nga Nzambe na opesa yo. Salomon alobi kolo nazale loko musuna na koko senga yo te soki kaka sagesse. Pesanga mayele. Nazana bososoli na yeba ndenge ni na kokamba liboto yo sili kopesa ngai. Bref, Nzambe apesaki mayele. Mayele oyo Nzambe apesaki Salomon. Uta mukile banda, ti mokile kosuka sauf Jésus-Christ.
Motomoko alekaki Salomon na mayele azalaki te. Alléluia. Alors le même Salomon, le quoi azalaki na grâce na Nzambe. Et je pense que Nzambe a monisaki ye makambu oyo eyaka après la mort. Pour que akoma ecclésiaste, pour que akoma makambu oyo ngana utikotanga, ça veut dire amonaki. Alléluia. Na komona na ye alobi boye. Na moni batu oyo bakufi ou bien batu bakufa baza plus heureux koleka batu oyo nan bakufi te lolenge ngano tozali boye. Alobi lisusu baza susu plus heureux koleka bana oyo nanu babotami na mokili te, parce que tant bakobotama bakomona pasi na mokili. Alléluia. Kozala erreur, nous croyons que toyebi erreur ni kolobanini. Kozala esengo. Mutu nyonso alingaka ifo azala na esengo. Na libala mutu asepelaka faza na esengo. Na foyer ou bien na bana mutu nyonso azalaka alingaka fo azala na esengo bana na ye. Même na musala partout mutu alingaka azala na esengo. En dehors ya esengo eloko mususu mutu ezali te. Siko esengo oyo Salomon alobi eza esengo moko éternel. Adike mutu akufi azala esengo koleka mutu oyo nana akufi te. Alobaki yango par rapport à quoi? Pour Bible alobi epai biso tokendeke bato tokufaka dans le Seigneur ezali esika malamu koleka mokili. Pourquoi? Parce que mokili oyo esalami na Nzambe. Biso tokimela Christ tobengaka Yesu Masiya aza Nzambe. Nzambe asali mokili asali lola. Mutu moko te alingi akoki kosala eloko ou bien likambo na bien likambo eloko ne moko boye asala yango ezala mabe. Akosala eloko moko ezala malamu mpe esika ya kofanya ezala malamu. Nzambe asali lola abike lola epai nasali epai nga na kofanya éternellement na kozala kuna parce que kuna esengo ezali. Alors na kolinga mpe bino bana na ngai oyo natindi bino na mokili bozala mpe bisika wana. Alléluia. Amen. Alors bisika Nzambe azalaka ezalaka esika moko esengo. Na lola maladie ezalaka te. Na lola kolela ezalaka te. Na lola koswana ezalaka te. Na lola bitumba ezalaka te. Na lola haine ezalaka te. Na lola nyonso ezalaka bisengo na bisengo. Alors bato bamonaka bisengo wana eza bato oyo baza na nzoto na makila te. Eza moto oyo se akufi dans le Seigneur alongwe na nzoto oyo akei kovivre na molimo. Eza nde bato wana nde bazalaka plus heureux bazalaka na esengo wana. Mais pour la biso pour to vivre esengo wana elingi kolobaka kate ke non pour vivre esengo wana faut kufa. Non. Ko vivre esengo oyo Salomon alobi oyo amonaki bato bakufa elingi kolobaka bato bakufa dans le Seigneur. Pour na tango pe ya Salomon zape na bato bakufa ki bazalaki plus heureux te baza plus heureux te. Ezala bato mususu batambula nzela o Satan na saka moto na suka kufi. Nous ne croyons pas que moto na omona Nzambe. Alléluia. Amen. Andimaka te ke ba criminel bazo kuma bato komi 10 millions de personnes bazo sala mabe mokolo ba okufa Nzamba okeyeba nous ne croyons pas. Tondimi ya moto. Tondimaka de mutu oyo akufi dans le Seigneur. Moto apesa ko mone pe na Yesu. Ye wana nde mokolo okufa akende bisika yesengo. Nazala ondimake lokola mama na biso akei. Ba pesi biso témoignage awa ba mama azali musala na Nzambe. Alléluia. Azali moyembi abayibaki Nzambe. Moyembi ne Nzambe azalaki lokola asombaki tikene déjà lola. Na loba pe tomona toyoka ba témoignage
ya bato ebele oyo bakufa bazonga na mokili bato ebele baloba ntango bamonaka gloire wana nzambe alakisi bango lola lokola mikolo na bango ekokaki nano te ya kotika mokili nzambe akolobaka ndenge ozonga na mokili okolopesa témoignage ke makambo bomoni bato wana baboyaka alleluya ebele baboyaka non jamais tokoki kozonga su na mokili oyo jamais nakoki kozonga su na nzoto ya salite oyo nazokomona donc mutu moko te aacceptaka kozonga na mokili oyo bato wana komonaka azalaki mpe na bana azalaki mpe na mobali mpe azalaki na mwasi alingaki mwasi ne mingi alingaki bana ne mingi baotuna ye ke yo olobaki kolingaki mwasi no mingi olingaki bana no mingi olingaki mobali no mingi tala mobali no azolela tala bana no bazolela ozonga bi jamais nana ozonga kuna te vomi kutu bango bayebisika ngai nazali parce que kuna bisika bango bazali eza esika ya pasi esika onga na komi eza esika ya esengo alleluya eza esika oyo moto nyonso adeleke soki ayebi nzambe biso nyonso ndenge tozali awa toza bapassager tolinga te lelo tofandi mama gloire soit rendue à l'éternel mama akufi na atiki mokili oyo na 90 ndenge baberge balobaka akoli asali mosala na ye abanda azela liwa salembaki na ye eza mpena mokolo moko soki nzambe asali nano grâce tokóma na baage wana tokokóma mais suka nango tokotika mokili yango ntango tokotika mokili yango tozalaka na deux chemin moko komema biso vers gloire ya nzambe chemin mosusu so oyebaki nzambe te enfer existaka mpo satan azali eza sikoyo nzambe abongisila ye abongisila biso te mais soki tolandi nde satana enfer ekozala mpona biso tokozala ere te mais tozala bamalere mais nzambe alingi biso tozala bamalere te après la mort alingi biso tozala bato moko bato ya bisengo après kufa na biso mais condition eza moko totosa nzambe wana kotosa nzambe eza nde tozala bolingo parce que eloko moko te eleki bolingo na motuya na mokili oyo bolingo eza nzambe bolingo eza tike ya paradis bolingo eza karaktere ya nzambe bolingo ezali nzambe kozala na bolingo yango nde elobiki kozala na yesu kozala na bolingo yango nde ezali kozala na nzambe parce que nyonso yesu asala mpo na biso ezaka cause ya amour bible elobi car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique nzambe alingaki biso yango alingaki teke biso to père de vie éternelle yango alingaki teke biso na kufa na biso tokende bisika mabe na bolingo oyo alingaki biso avec faux sacrifice moto moko amipesa bomoi na ye mpo ke bato bayeba ngai mpo bato balinga bato mpo bato suka na mokili na obo suka mokolo na bango mokolo bakotika mokili oyo baya epa na ngai ezaka bolingo bolingo wana tomettre yango en pratique soki tozala bolingo tokosala na mabe te soki tozala bolingo tokoyeba koasiste bato soki tozala bolingo pasi ya moninga na yo eza pasi na yo soki tozala bolingo okolinga ke moninga naza malamu soki tozala bolingo nzambe akosepela na biso eloko esangisi mpe biso awa eza mpo tozala bolingo soki bolingo ezalaki te envers famille oyo tongo akoyaka te tokontinue na bolingo wana bolingo na biso mpe ezalaka ya maloba te bolingo na biso eza na misala yango nde nzambe akosepela biso Genèse Apocalypse eza na commandement oyo eleki bolingo yesu alobaki avant akende parce que oyebi mpona sukisa
ezalaka lelo yo mama na biso atiki biso. Nous croyons que na mikolo na suka soki nzambe asalaki grâce aloba maloba. Maloba ni noza la plus important koleka maloba nyonso alobani kaka za mwana. Po mutu akokanga ke mama alobi nini ava kende. Ndenge mama na biso Eugénie azalaki na mama. Soki banaso wana mama le croyons que bandeko bazalaki te bakotuna ye lelo bani mama etikili. Bakotuna ye te ke non malobani mama wana koloba tonto ndokola te. Babani lobani ya suka mama alobi. Yango deja. Liloba ya suka o Yesu atikela biso ateya na ye makambo ebele. Mais liloba ya suka o atikela basali na ye. Liloba ya suka o ya lobaki na avant que atika mokili oyo alobi je vous donne un nouveau commandement. Les commandements que je vous donne, aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. Bolingana bino na bino ndenge nga na lingi bino. Momani ni Nzambe alingaki biso. Momani ni Yesu alingaki biso. Bible dit que Jésus-Christ nous a aimés lorsque nous étions encore dans le péché. Yesu alingaki biso non tant que tozalaki basantu. Non, Yesu alingaki biso te que tant que na bosambela. Yesu alingaki biso tant que tozala na masumu ye andimi akufela biso bakna mabe. Eliko lobake kolingaka ka mutu te ke prazo linga yo. Linga mutu atazo salo mabe. Linga ye. Alléluia. Amen. Bolingo na yo ekodomine mabe na ye. Ton but, héritage de votre la paix, banana biso zaka boli. Yangonde oyonga na ko zote ni bote na ensemble. To côté ya mama te. Mama musala necessity. Nakoloba alléluia awa, mama jama koloba amen. Nakoloba nzambe limbisa mama. Le sang de Jésus est valable pour la battre bazar vivant. Le sang de Jésus est valable pour la moto atiki bokilo non. Makana Yesu est prêt de la ka elibisaka moto yo azana bomo. Soki so tiki mokili oyo atana lobi ke maman ya baki Yesu te ya Yesu maman oye ba ile maman azolo. Akolo ba pas mete. Ayo ka mate. Yo mto yo ka ngai. Yom to le bame, yangonde izatamo na yo. Yakoye ba nzambe wana. Yakopesa bomo wana pa bomo ne pa na Yesu. Yakotamba na bomo. Saba pambalisha. Tokobonde la. Depuis que maman a tiki famille. Maman a tiki bana. Mama atiki bandeko, mama atiki bakoko, mama atiki bana bakoko. Consolation oyo bango bozwa ekutake pa na nzambe. To biko bondela na kosenga na ba oyo ba biko bondela, biso nyonso biko bondela. To tika libota oyo na maboko na nzambe. Nzambe asunga. C'est vrai ça dit passe. To za incapable de consoler à 100%. Obeleka ka nzambe wana. Alors tout tombe le mingo na soto. Nzambe na bomoi Père éternel na tondi yokolo poto zali nzambe. Na remercie yo parce que yo ozali maître ya temps et circonstance. Na nyonso yo lobi to tio liboso. Dieu tout puissant. Na ekotika libota oyo na maboko na yo na sengi ete kolo zala liboso ya libota oyo na circonstance oyo papa esili koyila bango kolo tokoki kokima yango te parce que ezali loba oyo lobaki na biso bato tokelami na yo menzoto oyo eutaki na mabele ekozonga na mabele molimo oyo euta epa na yo nzambe ekozonga epa na yo lelo nkolo nzoto oyo eutaki na mabele elingi kozonga na mabele séparation nyonso ezalaka pasi yango nasengi ete nkolo o assiste nasengi ete nzambe o consoler
nasengete nzambe obatela nasengete nzambe olongola mai na miso tango nzoto oyo ezokozonga na mabele papa na biko kosala pasi mais papa pesa biso makasi na bondeli na libota oyo nzambe batela libota oyo lokumu machanzoli ezonga epai na yo nzambe parce que omonisi bolamu na yo epai na mama lelo onkolo atiki mokili ona age oyo esengelaki atika ba oyo mpe batikali nzambe sala ete nkolo soki bakotika mokili oyo nzambe minimo papa fezala papa o après 90 molimo nyonso eko koya akufa ya volonté na yo te na libota oyo nzambe empêché yango po tozali nzambe mpe bomoko na yo nzambe erene na libota oyo mpe libota oyo nzambe bayeba mokonzi mosusu te bayeba seigneur mosusu te bayeba nzela mosusu te bayeba kaka bobele yo parce que olobaki ozali le chemin na kombo na yesu tobondeli banso tolobi merci seigneur jésus christ kombo yo ya yesu ye kombo yo re kombo yo ya yesu ye kombo yo ye kombo yo ya yesu ye kombo yo ye kombo yo ya yesu ye kombo yo re kombo yo ya yesu ye kombo yo re kombo yo ya yesu ye kombo yo he kombo yo ya yesu he kombo yo he kombo yo ya yesu he kombo yo elonga na ngai kombo yo lobiko na ngai kombo yo ya yesu he kombo yo he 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 kombo yo ya yesu he kembo na yo kembo na yo Ressenti va là. Ressenti va chap. Wow. Va chap. Très bien. Ah. On s'est pas dans produire. Ah, on y est.
walk. Yeah, we can walk. You can walk, yeah? Yeah, but if anyone's not able to walk, where is this car? We just over there. Yeah. The floor is Nous sommes au cimetière. Maintenant, on se dirige vers la tombe, la dernière demeure de notre maman. Nous sommes là, on marche. Au devant, nous pouvons remarquer la présence du pasteur Vicky Wamba qui est là. Le pasteur Vicky Wamba est là parmi nous. D'ailleurs, c'est lui qui a donné l'homélie à l'église. On se dirige vers la tombe. Hein? On est au cimetière des Forest Gate. Et il y a des corbillards qui passent. Et toute la famille derrière qui suit paisiblement. Le cercueil est là. On se dirige vers la dernière demeure. On est au cimetière de Forest Gate, Sibert Road, Forest Gate, à l'est de Londres, East London. This is the last tribute paid to our mom, Mary Ann. It's the last tribute. You can see the coffin in the car. The coffin is there. We're going to pay last tribute to her. Wow. Losing a family member. It's very painful. It's really painful.
although she was age, as I can hear, 91, I think. But you know, as a mom, the children wanted her to live longer life than this. So we're going to bury her. This is Forest Gate Cemetery on Sibet Road, Forest Gate, East London. Postcode is E6, I think. I'm not sure about it. It's a windy day. It's really a windy day. You can hear the wind blowing. It's a windy day. Yes, it's not easy. It is not easy. Reaching the point where we can do the burial. Yeah, we reached this our place, and as you can see now, they have to take the coffin out of the car. The family is there. The whole family. It's a painful day. It's really hard when you lose a family member. It's really painful. It's a windy day. The wind is blowing, but we have to do it. On the Tucker service is going to take the coffin out of the car, carry on the service. There you go. Waiting for signal. Double G. Basta. On va tellement côté, pas ma tête. Oula. Famille va tellement.
right here, yeah? Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh, hey Yahweh, nanga kumama lelo. Hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh, oh Nzambe monene na pambolio papo kumama elombe mobali Yesu Masia kumama na yoye. Hey Yahweh, hey Yahweh, mama. Oh, kosina yuda chopamboli Nzambe kumama elonga na biso Nzambe na nguya kumama na yoye. Hey Yahweh, Yahweh, kumama. Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. Oh, mokolo ya lelo topesa yo nini Yahweh kumama. Oh, salia minene Nzambe bolingo kumama na yoye. Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. Oh, kosina yuda olongaliwa Yahweh kumama lisekwa na yoye kondima na biso kumama na yoye. Hey Yahweh kumama. Oh Nzambe nangu ya tayembelio papa kumama elonga basantu lise kwa basantu Yahweh kumama na yoye. Hey Yahweh, hey Yahweh. Oh hey Yahweh, hey Yahweh. Kolo nangayo Nzambe bolingo. Oh papa malamwe lise kwa na biso tela ya lola Nzambe kitoko. Hey Yahweh, hey Yahweh kumama. Amen. Je pense que va exhorter déjà biso tokomi na esika ya suka ya mama na biso awa na yebite soki libota eza na dernier mot ya koloba pona tosala ke nzoto na mama ekundama na libulu oyo. Soki ndeko moko aza na likambo koloba alobi po te service sa musala.
Maman, on a les baquillotes, maman. Maman, boligo, maman. Maman, bakoko est belé. Maman, balé belé. Maman, moli bakoko. Maman, boligo. Noko alobi. Olembaki mosala na oteti na suka. Maman, pesanga makasi. Nasala mosala olatikali nango mama. Eza monene. Nzambe na ngai. Yamba mama na bukuto nzambe. Mama okende malamu. Mama okende malamu mama. Ah mama na ngai. Merci nzambe na ngai. Merci bandeko na ngai. Merci mama. Natondi okolo, Alléluia, natondi okolo, Amen, Amen. Alléluia, natondi okolo, Amen. Oh, napamboli onzambelanga, namasosali natondi okolo, Amen, Amen. Natondi okolo, Alléluia, natondi okolo, Amen, Amen. Oh, na chansoli onzambe na ngai, yozali nzambe natondi okolo, Amen, Amen. Natondi okolo, Alléluia, natondi Oh, napamboli nzambe na ngai, olonga nyonso natondi okolo, Amen, Amen. Alléluia, natondi Oh, kumama kolo Yesu kumama, kumama nzambe na lela kumama na yo ye. Kumama mokonzi na bana kumama kumama lombe mobali kumama na yo ye. Okolo Yesu Zambe na lela ye, kolo Yesu mokonzi na ngai ye, okolo Yesu Zambe bolingo ye, enzela ya lola ye, lobiko na biso ye, isekwa na biso ye, ezali masiya ye, oh ya Manuele, oh ya Manuele, kolo Yesu Zambe bolingo ye, okolo Yesu elikia na biso ye, o papa mokonzi ye, ozali bolingo ye, yembela nanye tokumisa Yesu. Ba boko yes.
Moi rapide pour la next one is Attends, Walid. Vamos pro next is yeah. So the boys can do it faster, innit? The next one is coming, so. Sorry, that's not another one. Liloba. Nagem. Carlos Massamba. Eu o meu amigo te é sobre mim é.
na ba 200 n'est-ce pas? Donc ce que tu longwa wa biso nyonso toko kuta Neston Newton et pas to kozwa moi eloko akomela. Donc à 14h to kuta na kuna biso banso. C'est ça. Ça va pas me la biso. Charlie. Aïe, aïe, aïe. Merci. Non, non, non. L'autre, c'est ça.
Oui. Ça va. Ah, moi, ça dépend des athées. Nous avons présente. Toujours présente. Obligé. Tu es où dans la salle? Yo, aucun été. Au bout de ce live, tu es sur la live. Tu es sur la motion. Nam ta problème, tu es sur la live. Yo, wana. Yewa, nana, ina. You know, Luko. Tu es dans la salle. Yeah. Kamuke na biso ye. Oh, kamuke sukali ye. Botala mwana na biso mafuta. Eza kongenga. Ye wane kamuke sukali yeyo. Oh, asila. En personne. Yeyo. Mafuta nkosi eza kongenga ye. Zion Church. Ndenge ezali. Kamuke yeyo. Bola na biso na Facebook. Yeyo. Nazo ina musika, to nazo ina pembeni. Bino mobotala. Nazo ina pembeni. Na pembeni yeyo. Na Facebook. Ndenge tuzabo tuza live. Tuza la live. Yo kasi tala yeyo. Botala. Nazo ina pembeni. Kamuke yeyo. Yeyo. Oh no, oh akituka. Yeyo. Yeyo, kamuke na biso yeyo, sukali yeyo. Nga nazongeli polémique. Et voilà. Nous venons de rendre un dernier hommage à Maman Nabiso. Tozo kuta na salle. Donc tozo kene na salle sikoyo. Nazora mingi na live te donc oboni abalogi master na ngai oyo ga wana oyo amundala yeyo en personne. Mozao yeyo. So boyogi na lancer trop boyo teneni. Pone naza na pesa siko komana okele makoso. Ifole ngolo. Ngolo eh? Yes. Ah ngaye. Bosala zuwa te bonga nazo lia ngolo. Master ngai na ngai, master mobile na ngai juste. Yeyo. Amundala yeyo. Vana mama umela. Umela. Ata la malili me bota l'harmonie. Manto ekela nsul na base. Bota la. Ciao. Tokuta na salo. Tusukia wa tokuta na biso na salle. Tokuta na salle.
Vraiment merci, merci na bayebanso ba assister libota. Au dans la cimetière il y a Forest Gate. Tokutani na salle et on se voit dans la salle ou en bain de consolation. Ouais, ça va. Bah, tozomona ne bozomona nazala ngana ba ser. Donc Facebook bino bolobaki au Facebook. Yango kasi to ser na ngati. Biso yo. Bazoni ba te pesa bisu po bandi bakiza ngwa. Bon, tokutani na salle tokundi mama. Tozozonga siko toke na salle. Boyebika ndenge ezalaka peine de consolation. Moi eloko komela, moi eloko kotiana mongongo. Totiki mama na biso akolaki vraiment 91 ans oyo ba belge ba 91 eza wate. Donc bozomona bandeko bazozonga na yango poto umela tomona bakoko ya bakokololo tozalaka bien na mokili tosala ba bonnes œuvres toseme malamu toseme bolingo na esika oyo ya mpasi na esika oyo ya lilita nde tosalaka interpellation ya vie na biso toseme mingi bolingo mingi vraiment bolingo na mokili oyo po mokolo na suka tobuka oza komona bandeko mituka eza kobima toza kozonga na biso mituka eza kobima donc vraiment tala ser na nga wana kuna azosalaka bageste wana donc bozomona ye live wana mikuli oyo boyokaka mikuli ye wana bomoni ye live na Facebook te mikuli na jeep na ye ya mwindo tokokuta nde na salle kuna mpo nazomona maboko na ye ondire ezosengaka mopao opesanga mbongo mopao donc tokokuta na ye kuna. Toza kokende na biso tokokataka so tokomi na motuka. Bon voilà ngai wabino Johnson Keto, le garant de la nation dessus de la mêlée Nicolas ba conflit babamanga côté là quoi. Les pasteurs sans Bible. Na esika oyo nde ya lilita toyebaka ndenge nini totambusaka vi na biso, ndenge nini totambusaka bomoi na biso. Mpo lobi ntango ekwela biso tokende loboko ya tata toyebaka koseme bolamu, toyeba kolona bolingo, cultivons l'amour et non la haine. Bolamu epolaka te, bolamu soko semango okobuka toujours okobuka tosuki na biso awa vraiment tozokende kaka tokota na mutuka mpo te tokutana be na salle epai wapi bain de consolation eza prévu à l'occasion tozokende na stop longtemps. Nzambe azala na biso, Nzambe apesa biso makasi, Nzambe abatela biso te etumba monene tozali nango na kati na Kongo na mboka na biso ekende liboso, mboka na biso ezwa makasi. Quand l'occasion se présente, on ne manque toujours pas ya ko boka mwambela pour na mboka na biso. Merci Nabino Banso. Merci vraiment na ndenge bolandi biso na Facebook na biso. Vous allez toujours brancher na chaîne na biso YouTube Top Africa TV Johnson Keto. Vous allez brancher na Facebook, vous allez brancher na ma page na biso Top Africa TV. Nde esika to kabolaka ba information to zala nango. To komi na biso na suka ya reportage na biso taki na kati na lilita ba ndenge to kundi mama na biso. To zali siko to zali kokende kota na mituka pote. Ya kokende na salle esika to